Makambo ya kibombanda ya kimobali, nga naza na bavoice, naza bamessage ya bato bazotindela nga, mpo nga bato bayebi te nga nazali na groupe déjà. Esa bazali bombanda na bango na fi moko, Nenete Movoto, oyo azalaki actrice ya de Londres, Jésus de Londres. Blanchard azala mobali ne kala depuis na soyo. Ntango aye kuta bango na Lwanda, mwa aloba ezalaki susu te, abombaki, bazali kobima ndenge ya coulisse. Donc azalaki mobali ya Movoto no liboso? Voilà, en réalité azalaki liboso mobali ya Movoto. Après aye kokóma ya mi, baye kokóma na Miraisa, mais ye atikakisa Miraisa te, azali mobali na ye. Mais en soi, la fille azoki kowangana na ye. Bon, toyebi te. Vérité eza ke mpo na bavoice oyo naza nango awa, ye nani, Miraisa azoloba ke non, ata owangani, naza na bapreuve, nayebi ke bozalaka mwasi na mobali. Miraisa alingaki Blanchard solo, azwa te na émission. Miraisa alingaki na ndenge ya solo, alingaki eti motu akufa na choc moko boye ke ya kondima te ke motu oyo azalaki pire, ye nde akomi, ye nde mbanda na ye. Esalaki ye choc parce que alingi ya mobali ye na ndenge ya solo. Bayebana na mobali yango na soyo, nde oke na Lwanda, nde bakomaki ndako moko. Donc Miraisa akomi madame ndako mona mobali na aza na ye na nde bato baoloba aza millionnaire ta mpe millionnaire, aza moto omemaka bagrand car, baremorque, aza chauffeur, mais abuse na vie ya mwana bato, c'est pas bien. Oyo azali Carlos, mwasi mobali ya Nene Movoto. Blanchard a insisté plusieurs fois. J'espère que eza na bandeko mosusu awa natunaki même baconseil. Bon, babai toyoka ye nano. Nga nasalaki eloko wana, nakutanaki na Blanchard, tokutanaka na ye na 14, abandaka kosokola camion, tokutanaka ne na 14. Ntango Blanchard aye wana, ayebisi nga: "Yaya, nalingi nayeba problème eza nini oyo obwaki biso famille na yo, tozalaki bien." Tutututu, na explika Blanchard na hypocrisie te, nayebisa ye: "Nakima bino, na kati ya kokima bino eza mingi mpona makambo ya Movoto. O problème nini?" Nabandi koexpliquer ye: "Problème eza boyeboye parmi bino oyo, oyo esalanga nazoka motema mpona Movoto. Yo Blanchard, ata bozalaka kutu, ozalaka ex, okokaki lisusu kozongana te panda koyebi ke ngai yaya na yo nazalaki wana, mais opréféra ozongana na Movoto, opréféra donc tout presque bato nyonso bande kosekisa nga, bato vie na vie biso nyonso." Nzoka na balabala wana, soki ezalaki ata avant ngai nazala na Movoto, elingaki ezala nde mosusu. Mira azali na problème ya sucre. Ntango so bato bazoyeba te, azalaki na problème ya sucre na tension ekenda mabe. Ntango makambo wana ekobima, Mira azabeli pendant 11 jours. Mobali azali kobomba, anda kokende na hôpital, na sanatorium na bango ya Lwanda, akendaki ozone traitement, azongaka na ye. Ntango bamoni keno eyosala ntango boye, aomonana su te. Bacomédie ya Lwanda bamoni yango mwa suspect. Mobali ya Miraisa bakomi kotuna ye, babi ke non, baye koko Miraisa akoti mpo batiaki na sali moko ya isolement. Après bekotani, akoti koma. Ntango akoti koma, baye kobenga bango mo, baye kosala violence. Mais neti Miraisa azobomba, mobali azobomba boye, aza na baproblème ya santé, eya kosala crise. Miraisa asala crise, asalaki crise, akataki AVC na mama basika ya kosala tension. Okoimagine ti Miraisa akufi, babombaki na bango. Miraisa akufi na 1 heure, bazwi nouvelle na 15 heures. Eza liwa mo eza mwa choc ya bien te, ya kobrusquer liwa moninga. Il paraît akanga bango soki afraka de lit. Po Mira ete ye moko atikala koloba na nga te, me alobango mpo bato ebeleki ngai nabima na mobali na ye. Nga mpe nayoka na ngai yango, surtout nde naza bo, nayokango mpe ebele. Et puis vaide yo mpo okenda mpa Mira Esa mpo koyebisa Mira Esa ke bacalendrier wana ya bafoto ngambu nakanga yango, oyo bakanga na ndako ya Mira Esa ya couple Mwanga na oyo ya ndako ya Etoile ya couple ya nani Kula, ngambu nakenda kokanga yango mpona tindika po mwana epia conscience. Noyebi ke vaide yo tokanga yango, so ozeli nga nakoma na Turquie mpo yo koyebisa Mira Esa bongo na intérêt nini? Eloko yo mo oyebi ke yo nde osalaki yango, alo yo kotia kombo na ngai na intérêt nini? Koyebisa siko Mira Esa bongo mpo ani? Mponi bolingaka kobongola verité, bokomisa yango lokuta, lokuta bokomisa yango verité? Ezala nini? Osalaka yango na système elobi nanga ta epe na système ya kolongola bato pour mieux régner, diviser pour mieux régner. Akimaki, akimi, aza te. Mobali akimi, esene tout monde tosolo. Babi na minute oyo aza te, aza kokima, mais il faut amona mpa kunda mwasi na ye, il faut amona, il faut assumer responsabilité ntina suka. Ata biso bao bacomédien bakosoutenir, ata bato mosusu bakosoutenir, mais c'est lui le concerné, ye na crée problème nyonso. Se mpe Mira alingaki te, nga akufa na ye te. Diana na Dadi baojouer nga esika nakenda vraiment, nayaki ka mikolo ya Dadi boye, omoni toya bavoyageur. Naza na video mosusu, Mira esa bajoue na Dadi moziki, les amis. Mira esa ye Dadi nini nango, tokokende biso mibale, tokokende. Ye Dadi boni boyeko obike. Natali video wana na butu. Ah, eske bakutana kuna? Toyebi te so bato bakufi bakutanaka to ezalaka ndenge nini. Bacomédien bakufa trop. Ah oui, soki bakutana, bake konzeki ya mitie na bango esika baza kuna. Oyebi Yves, finalement yamona aza so na fandi. Finalement Dadi wana tete eza na basi combien? Omoni ngai bato banda oloba oui, parce que mi azalaki ami proche ya Dadi, bauta groupement, babanda banzonzing, baza parmi bato babanda banzonzi na cassette, bauta esika moko, bazala trop. Mais ngai natuna Mira esa moko mosusu, ayebisi nga e na ndeni na ndeni nini mona ye bon. Mama Yves Ipa, Yves Ipa, Yves Ipa. Love is crazy, love is funny. Peuple de Dieu, shalom. Satan akomi na 666 manière mpo na kobebisa badestin ya bana ya Seigneur Jésus Christ de Nazareth. Na destin na yo, oza na yo pauvre te, mais na destin oyo Satan apesi yo, okomi pauvre. Akotisi célibat, akotisi bablocage, akotisi baesprit de mort, akomisi bana baautisme. Bana baautisme bayaki, babiki. Baoyo bazalaki na bablocage badébloquer, vie na bango échange. Oyo baza na mikumba na bango, boya nango epai na Nzambe, ye moko akodécharger bino. Botala oyo bakomi décharge. Nakoki kobomba te bolamu Nzambe asali ngai, prophète. Baopportunité mpo na nga, Clémence, ekomaki mpasi, faveur ekomaki mpasi. Mais ntango nazongi, baopportunité oyo nga nakutani nango, nakutani na baopportunité. Donc motu nyonso aza na besoin ya baopportunité na vie, baporte efungwama, bachance esala. Donc okutanaka na makambo ya malamu na nzela. Nga na une semaine oyo nauti ozonga, na 2 semaines, je suis heureuse et je suis vraiment heureuse ke Nzambe apesi nga bafaveur wana, baopportunité efungwami. Donc badifficulté oyo nazalaki ya kokanga ngai ya makasi, modèle Nzambe adébloquer yango, nayebaki te ke kozala na bopete boye. Vraiment, délivrance eza vraiment très nécessaire. Je suis une femme oyo nasalaka business, oyo ke nalingaka makambo na ngai ekende bien, mbongo mpe emonanaka, et puis nazala na faveur epai ya bato, tout ça, nazala na baporte efungamaka. En tout cas na sentir yango. Docteur Likukuma, banda koyeba Likukuma. Nkombo na ngai nakoloba eza mpasi. Démon ya Likukuma, bima na nzoto, bima, bima na nzoto, bima, bima, libéré, bima, libéré, bima, libéré, bima, libéré. Ezalaki so naoloba, nakoloba 2 mots te, 3 mots te, fo nakangama na eloko moko boye, naoka kanda sikoyo ematanga. Donc soki naoloba likambo, nakoseka te, fo nakangama. So nakangami sikoyo, naoki kanda. Mais sikoyo likukuma eza te, naoloba nanga normal, naosekaseka kutu pampamba aire nyonso. Makolo mwana oyo ezozonga normal. Zongisa ngo, zongisa, zongisa, zongisa. Abana kotambola, abana kotambola, abana kotambola. Bima, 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 libéré. Naye lisusu awa parce que napesa Nzambe merci na makambo asaleli nga. Naopesa mpe Nzambe merci parce que Nzambe atambwisi mwana nga. Bana nyonso oyo tu babotama na bango, bango nyonso tu déjà batambola. Mwana nga azotambola te, ata kutu kotelema. Bolobeke mwana nga akozala koka. Donc à partir kaka mokolo wana, ntango toyakani a lobi nango, mwana nga mbamo atamboli mbango moko, akoma moko telema. Nalobaki déjà, awa ezali terminus. Naza na besoin baoyo batambola partout, oyo baluka badélivrance esimba te, boya epai na Nzambe nde bokobika. Nazozela bino na moto. Voilà, nous sommes déjà avec Eni Tumba, donc ex-femme, Toloba, tomonaki kobengi plus la veuve ya papa na biso, ndeko na biso, grand frère na biso, Dadi Dikambala. Oatikaki biso, comme vous le savez très bien. Et Dadi Dikambala abanda mosala ya théâtre nzela moko na bandeko na biso bamira yesa. Et vraiment ezalaki lokola troupe moko plus ya bana ya Kasavubu. Alors lelo toza na ye awa, tokosola na ye mwa ebele mpo bato mpe bazobengabenga ye na miso na biso ebele, biso mpe tobengi, et puis bato basengaki biso ye mwa mingi. Yango toyebi totuna ye: est ce que relation nini ezalaki entre Mira Yesa na Dadi Dikambala? Tokozwa yango mpe lelo. Et puis par rapport ya mort na ye, en tout cas ça fait très mal kobungisa artiste monene ya mboka, et surtout ke aza akufeli libanda. Donc corps ne koya na ville ya Kinshasa, et ça demande vraiment des moyens. Oyo lelo baréunion ezosalema na ngambo ya Angola, ezosalema na ngambo ya Kinshasa. Alors lelo déjà baartiste bakosangana pour ke bameka kozwa oyo ezali bongo solution, remède mpona corps ya ndeko na biso yawa ekota na morgue, et puis tokunda ndeko na biso na limemia nyonso. Toza na Eni Tumba wa, mes condoléances et puis bonjour topesi nanu. Merci. Voilà, bato bakolukaluka yo mwa mingi, biso mpe toluka yo. Yebi te, en fait Mira Yesa mpo na yo azalaki nani? Bon, en fait Mira Yesa mpo na nga azalaki na actrice presse préférée na nga. Nasepeli période banosala basia tulawa Mira Yesa aloba ye à travers Dadi na approche, toyebani, tokomi kosolola bien. Voilà, koyebana na ye combien d'années depuis? Non, plusieurs années, plusieurs années, parce que nga nayeba Dadi na 2003 na fin. Donc soki nayebaki Dadi lundi, ye nakoyebi vendredi, mpona batournage ma bazali kosala na bathéâtre. Nga mpe nakotaka bathéâtre na bantu, tosala ne film mo boye, Pourquoi la jalousie. Toyei kosala ne film, totambola ne mpe mwa trop pa bafilm, tozalaka ne mpe trop. Toutaka wana Dadi asa na Académie des Stars, touta tournage moko elekaka, nalalaka pane na Banalia. Oui, nayebaka nga koyeba Mira azofutela na Farage epa Mogondo. Dadi mpe avanda na Farage, nde nayeba Mira Esa. Voilà, mort na ye esali yo ndenge nini ntango ozwi yango? Mpo olobi mpenza nabengaki yo, otikali koyamba ngai te. Ngai bon, tokoya ata lelo. Yango moni nakoti déjà. Ben koyoka nouvelle ya mort na ye esalaki yo ndenge nini? Est ce que ozwaki mpe déjà ke ndeko akobela, tout ça? Mort na ye esalinga mpasi makasi. Ezalaki na mort inattendu. Mira Esa yanga aza basouvenir ne ya malamu. Eloko ya liboso, omoi motu ntango oza na papa, motu moko aosoutenir yo, nakoki obosana ye te. Ntango Dadi akufaki, yoyebi bainternet, batitre, bahumiliation nazwaka, mais azalaki motu moko na mosika banda koconsoler nga. Mira Esa abenga ngai, ebisinga eni ezalaka makasi. Nayebi ndenge ezalaka, moni bato baloba na bango kaka, oza na bana na yo, tika bato bafinga na bango, tika bato baloba na bango. Omoni Nzambe soki asungi na tosololi mwa mingi. Abenga ngai à partir ya Angola, tosolola, aconforta ngai. Mpo nga bato bafinga ngai, bato bafinga ata mosusu bayeba na bango te. Peut-être ye ayebi mpo na nini esalaki abenga. Bamosusu bande kobenga oyo nabengisa na baactrice kua benganga mpenza, consolanga même na ve corps Dadi kobima, nebisanga aza makasi, kolanda bato te. Ayesi bamama bopekisa kota bainternet, atala te, bozwa ye telefone, parce que ayebaki ke nakomaka mwa faible. Nazalaki mutu na batitre, baémission, bato baosala, baofinga. Bon, ye akonsolanga, natika na souvenir ne ya malamu. Après matanga ye mosusu bofanda bomo, nabengi mpe, nabengi mpe enini enini ezalaki prévu nga mpe fanaki Lwanda année passée. Na banda banga mpe nazolinga na ya Lwanda mwa tosoli na Buba de Best oyo aza président Tapis Rouge na Lwanda. Na banda olinga nakendaka na ndenge kaka kotambola kaka, tobanda osola na ye bien. Voilà. Relation ya Dadi ezalaki ndenge nini na ndeko Mireille? Mpo eza na bandeko mosusu balobi ezalaki na mwa bombanda, yo ozalaki na kati ya bombanda na ndeko Mireille, c'est vrai ça? Ye moko mpe batuni na question yango, alobi jamais. Ben nayebi te na part na yo, est-ce que likambo ya bongo ekomela bino ke boza bambanda na Mireille? Obi Yves, finalement ya mona saso na fandi, finalement Dadi wana tete eza basi combien? Omoni ngai bato banda oloba oui, parce que Mireille azalaki ami proche ya Dadi. Bauta groupement, babanda banzonzing, baza parmi bato babanda banzonzi na cassette, bauta esika moko, bazala trop. Mais nga natuna Miraisa moko mosusu ayebisi nga e na ndeni nga na ndeni nini mona ye bon wana na ndeni ke ya kozala mwasi Dadi te, bajoua Dadi bamwasi na mobe mpo kuna mpe bande kosimba na scène. Miraisa azala na monoko, Dadi alingi mwa bablague boya ye epa na ngai sikoyo bateki bazali mwasi na mobali. Est-ce que azalaki problématique komona Mireille nde bozalaki na ye, po époque mo ebimaki ke mwa nungunungu ekotaki entre bino basi ya Dadi Dikambala? Na ndeni? Ke mwa kisongisongi na kati, ndenge bino bozalaki na mobali na bino, koto mwasi mosusu azali, koto mwasi mosusu, mwa kisongisongi moko eyaki ke signale baye basali action moko, acte moko ya mabe mpona Miraisa. En fait wana nga mpe nayoka kaka, aza na bapreuve te nde nayokaka. Ezalaki ndenge nini nde yo oyokaka? Toza matanga maka mosusu tokoloba na TV te, mais kolobaki bazali mwasi na mobali wana na ndimi te, bazali bapi bami proche. Mais oyo ya kobenga ndeko moko, basinele mwa kisongisongi wana, oyokaki te? Bon, wana nayoka Miraisa ne pli mo nyonso na vie aza na bolamu na ye, aza na mabe na ye. Nga veke so deja moto asali nga malamu, mabe na ye nakunda wana, azwaka malamu nde na tiango liboso. Monde eza monde artistique, monde ya bacomédien, bamakambo ebanda ozanga te, makambo vraiment ebanda ozanga te. Oyo ye moto afundaki, ye moto asalaki po asalaki ngani boye. Bon, ngai ne totika ozala ne problème te, ngai na ye totika ozala, tozalaki ne bien. Nayebaka période mo boye tokendani aéroport kamanya Dadi mo boye, Aimé Bangula autaka Londres, toza na Chrysler ya Dadi, tokendani ti aéroport kozwa ye, toye mpe azobina, tofanda na bar ya Météo na Kauka, ezali ba 2005 6 si je me trompe pas, 2005 6, ozalaki ne bien, azalaki moto ande koloba mazani na kanda te, oyo ngai nayebi yango wana. Lelo mort na ye elamusi, ebimisi tant de problèmes oyo lelo les réseaux sociaux en tout cas ekomi lokola mwa fléau moko. Soki ndeko akufi, il faut makambo ebima ya ndenge na ndenge. Mais yo ozalaki na kati ya groupe ya makambo elekaki na Angola, ezoleka jusqu'à présent. Koyoka déjà oyo nyonso ezolobama par rapport à mort na ye, okoki koanalyse yango ndenge nini, Enitumba? Oui, ngai nazalaki na groupe parce que tapis rouge mosusu eza na Luanda. Oyo moto aza président, Buba de Best, je le salue en passant, bakotisanga na groupe. Ntango Miraisa banda maladie, Miraisa aza problème ya sucre, ntango so bato bazoyeba te, azalaki na problème ya sucre na tension ekenda mabe. Ntango makambo wana ekobima, Miraisa abeli pendant 11 jours, mobali azali kobomba, anda kokende na hôpital na sanatorium na bango ya Luanda, akendaki kozwa traitement, azongaka na ye. Ntango bamoni kino eyosala ntango boye aomonana su te, bacomédie ya Luanda bamoni yango mwa suspect, bakomi osenga Blanchard Mwanga, j'espère mobali ya Miraisa, bakomi kotuna ye, babike non, bayekoko Miraisa akoti mpo batiaki na sali moko ya isolement. Après bakota na akoti koma, ntango akoti koma, baye kobenga bango mo baye kosala violence. Mais ndenge Miraisa azobomba, mobali azobomba boye, aza na baproblème ya santé, eya kosala crise. Miraisa asala crise, asalaki crise, akataki AVC na mama basika, ya kosala tension. Nde siko bacomédien oyo ya Luanda, ezalaki jeudi passé, basalaki sauvant Miraisa, bamatin na ngomba bakendaki kosambela, biso tozalaki kosambela na telefone, sauvant Miraisa, mpo maladi ndenge na ebenanga te, nebengaka teke bani mpo banda kobomba. En réalité, okoimagine ti Miraisa akufi, babombaki na bango, Miraisa akufi na 1 heure, bazwi nouvelle na 15 heures. Eza liwa mo ezalaki, eza mwa choc ya bien te ya kobrusquer liwa moninga. Mais en fait ezalaki nini? Tension ekwesi ye, araté na AVC, toloba ezalaki nini vraiment? Est ce que eza likambo ya mobali nde tozoyoka ke ndeko moko? Ah oui, en fait eza makambo ya kibombanda ya kimobali. Nga naza na bavoice, naza bamessage ya bato bazotindela nga, mpo nga bato bayebi te nga nazali na groupe déjà, naza moko ya pe actrice ya tapis rouge. Soki nakende Luanda, ngai na tourné, ezalaki prévu nakende mpe na tourne wana the best mpo naya mpe na tourné. Miraisa bazali bombanda na bango na fi moko Nenete Movoto, oyo azalaki actrice ya. De Londres, Jésus de Londres. Akenda kokuta, il paraît ndenge nga nazoyoka ke non, azalaka Blanchard, azala mobali ne kala depuis na soyo. Ntango aye kuta bango na Luanda, mwa aloba ezalaki susu te, abombaki, bazali kobima ndenge ya coulisse. Donc azalaki mobali ya Movoto na liboso. Voilà, en réalité azalaki liboso mobali ya Movoto. Après aye kokóma ya mi, baye kokóma na Miraisa, mais ye atikayisa Miraisa te azali mobali na ye. Mais en soi, la fille azoki kowangana na ye. Bon, toyebi te vérité eza ke mpo na bavoice oyo naza nango awa, ye nani, Miraisa azoloba ke non, ata owangani, naza na bapreuve, nayebi ke bozalaka mwasi na mobali. Donc après ekomaki na, donc en fait eza kaka makambo ebele mpo na kati oyoka bakombo ya baeme mo azosala, eme azali kosala epai ya ba epai Bondero. Toza na mboka mosika, boza na mboka mpaya, faut tolingana. Emo nous vivons, tolinganaka ntango toza vivant. Soki oza na problème ya moninga, luka moninga, ayebisa moninga. Na baage tokoma ba 40 plus oyo, bato mosusu bakoka komaîtrise likambo te. Choc wana, ntango ye kuta nda kokanisa nde aime fimo, aime nani, komona ekimi, peut-être anda kokanisa ye. Après te, ezalaki Nene Movoto. Après na nyonso, nga na okondane mobali. Mirais alingaki Blanchard solo, azwa ta na nde mission. Mirais alingaki na ndenge ya solo, alingaki eti moto akufa na choc moko boye ke ya kondima te ke moto oyo azalaki pire, ye nde akomi, ye nde mbanda na ye. Esalaki ye choc parce que alingi ya mobali ye na ndenge ya solo. Bayebana na mobali yango na soyo, bayebana mobali yango na soyo, na ndenge ayaki kokende na 2014, na ndenge akokende na Lwanda, nde bakomaki ndako moko. Donc Mirasi akomi madame ndako mona mobali na mobali na aza na ye na nde bato baoloba aza millionnaire ta mpe milliardaire, aza moto amemaka bagrand car, baremorque, aza chauffeur. Mais abuse na vie ya mwana bato, c'est pas bien. Donc obima na baentourage ya mwasi na yo. Mirasi eza star makasi, mwasi akotula te, eza kaka alingaki ye mingi. Bato babenga, bazobana nga akokufa likolo ya mobali te. Azalaki déjà na problème ya sucre, tension ekuti suma makambo wana. Il paraît akanga bango soki afaka deli. Bon, wana aza nango sio te, nayoki kaka ezali na bavoice. Maintenant sikoyo, nani ayaki na nouvelle ya Movoto ke azobima na mobali na ye? Et puis erreur eza pa ya nani? Po mobali, c'est que néanmoins anga kozwa temps ya kosolola na Mirai, koyebisa ke nazalaka na Movoto kala pour que adoucir dossier yango, ou bien ndenge nini, soit toloba faute eza pa ya mobali plus. Mais if tofandi, baotina bavoice, ntango yo yoyoka bavoice, yo mo osala analyse ke nani moto abimisi makambo, ayebi makambo yango. Nde naza mieux placé te mpona koexpliquer wana. Nga naza na Kinshasa, bango baza na Lwanda. Baréalité ya kuna, il faut moto awuti kuna nde ayebi koexpliquer yango bien. To kobenga na telefone nde baninga mosusu baobenga wana nde peut-être oconfirme ke ezalaki nde nini. Mais ce qui est réel, nga nayebi ke non, preuve boye ezalaki te, ezalaki ke bavoice, basala groupe na bango 100 les artistes, eza comédien viva soki na Lwanda, basala groupe na bango mo boye na bamosusu baza mpe ya baturki, baza neti na groupe wana, bamiel bazali, bamiel, baeme, bato ya libanda, bato ya baturki, bato ya bapoto bazali, parce que nani, administrateur ya groupe oyo aza na poto, ye moto asangisa bango. Donc baza baartiste comédien ya Kini, ya partout bazali. Donc bavoice na bango bosola na privé, moninga abemi voice wana na groupe, omoni nde makambo ebimaki. Basoli na privé, bofingai na privé, bomemi na groupe. Ok, na groupe aye mpe aza na kati. Voilà, okoki kosunga biso na deux ou trois voice comme ça, toyoka, pour que permettre biso to développer, tokota na badétail ya émission na biso. Enitumba nango oza na téléphone pembeni na yo wana, ozobanda na oyo ya nani? Voilà, sunga biso na bodio, mama Eni, oyo circulé déjà. Donc voilà, toyebi yango déjà, tomoni na réseaux sociaux. Le jour suivant, naye kozwa appel ya Miraesa. Na appel ya Miraesa, Miraesa abenga pa Carlos, boni bia pa Carlos? Azali Carlos, mwasi mobali ya ngai nalingaka Nene Movoto. Contact ya Aime na mobali na ngai te. Aime wana aza adresse te. Yo, contact ezosalema makasi ya Aime na mobali na nga, parce que Aime alingaka mibali ya bato. Et puis baconfusion nyonso tozalaka nango, ngai na Blanchard, Blanchard ayebisaka nga moto ayebisaka ye makambo ezali Aime. Je vous dis que non. Boyebi nga ba mensonge nalinga yango te. Donc lelo ata Miraes ayoki voice oyo oyo ayeba ke Carlos azobakisa ni A ni O. Miraes abenga nga na téléphone. Maintenant, la façon dont elle a parlé, moi personnellement je n'ai pas aimé. Ezalaki neti namonaki yango neti impolitesse epa na nga, nasepelaki nango te. Mais je lui ai expliqué que non, aimé ezalaki boye, ezalaki boye, ezalaki boye, et puis tozalaki ngai aimé ezoka natangeli ye, tout le monde est sacré, biso nyonso tozalaki wana. Mais pourquoi baoyebi biso ke non, kaka aimé na Carlos? C'est direct, mais navandaka parce que nga naza ambassadeur de la paix, eye nango oleka. Donc oyo nano, après quelque temps, ndenge nabunga na ngai, nalingaka na nga komwana te. Na ndenge Nzambe ayaki kosunga nga, nazongi na bamisala na nga depuis le 5 janvier, depuis le 5 janvier. Donc namonanaka te, namonanaka te. Se wana ezalaki komonana na nga, ekomaki kaka epa Movoto. Wana tozalaka nde nanu mwasi na mobali, ezalaki kaka epa Movoto. Après, Blanchard ayela abandi kotungisa nga: yaya ozomonana te, yaya ozomonana te. Même yes abandaki koyebisa nga. J'ai poussé des raisons epa Miraesa, nayebisaki ye naomonana te mpona boye boye boye, naexplikaki ye. Blanchard a insisté plusieurs fois. J'espère que eza na bandeko mosusu awa. Natunaki même baconseil, bon, babai toyoka ye nano. Nga nasalaki eloko wana, nakutanaki na Blanchard, tokutanaka na ye na 14, abandaka kosokola camion, tokutanaka na ye na 14. Ntango Blanchard aye wana, ayebisi nga: yaya, nalingi nayeba problème eza nini oyo obwaki biso famille na yo, tozalaki bien tutututu. Na explika Blanchard na hypocrisie te, nayebisa ye nakima bino, na kati ya kokima bino eza mingi mpona makambo ya Movoto. O problème nini? Nabandi koexpliquer ye problème eza boyeboye parmi bino oyo oyo esalanga nazoka motema mpona Movoto. Yo Blanchard, ata bozalaka kutu ozalaka ex, okokaki lisusu kozongana te panda koyebi ke ngai yaya na yo nazalaki wana, mais opréféra ozongana na Movoto, opréféré. Donc tout presque bato nyonso bande kosekisa nga, bato oyo vie na vie biso nyonso nzoka na balabala wana. Soki ezalaki ata avant ngai nazala na Movoto, elingaki ezala nde mosusu, mais pendant Non, tika tokende. Mais toyei koyoka oyo ya Mireille oyo azoloba. Kata na toyoka oyo. De Dieu. Napesi bino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi, votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya orphelinat Jésus est mon papa. Naye liboso na bino mpona koprésenter bino bana oyo bozomona na bilili mpe badifficulté toza nango. Nabandaki mosala oyo ça fait longtemps ya kobokola bana selon ainsi dit l'Éternel, mais badifficulté eza mingi: difficulté ya loyer parce que tozofutela, et puis difficulté ya kofutela bana minerval mpo tozwi, tobandaki, topesaki avance mais tikali ndambo. Nazobanga ke bana oyo bakata classe, bakóma nango na suka te. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili, ndambo nazwi na rond-point Ngaba, ndambo Victoire, ndambo Limete, et puis ndambo l'État apesi ngai. Mpona bandeko na ngai nyonso bacongolais, boyebi baréalité nini topase na yango na mboka. Soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na ainsi dit l'Éternel, soki l'État s'est décidé, tomona su bafaser na nzela te. C'est difficile ya kosala yango nga moko. C'est pour cela nazolancer appel na bana nyonso ya Nzambe mpo na classe ya bana oyo, mpo na loyer na bango, kolata mpe kolia na bango. Naosenga na bato nyonso baza cœur sensible mpe baza na motema kosunga, basunga biso mpe basalisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene, tokangami na université. Kimbanguiste, avenue kombo nango eza Marin numéro 16. Numéro ya téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détails mosusu eza plus 243 89 72 32 229. DiCaprio Ça va? Oh. Beni Ouais, ça va? Namoni ozo. Naye yo, naye awa, naye na nzili awa naza na Sainte Thérèse, bapesi nga adresse ya agence oyo ya vrai. Oui, aller retour. Oui, kokende besoin. Oui, ah tika. Soki oza na Sainte Thérèse, le seul et l'unique agence. Oui. Station Saint-Thérèse. Oui, sokomi Saint-Thérèse. Na biso. Sima na yango. Eza te okomi. Mais eza esika ya kobunga te. Service. Ponctualité. Respect. Et puis bango balongolaka pile. Oh, 40 jours. Mais nga kutu 40 45 jours oyo bapesaki wana. Ebikokeli te mbala moko babengi ngai aza mondeli nani ye JB service poso mwindu mais makanisi nde mindele. Bonjour. Papa Julien, DiCaprio, Papa Julien, DiCaprio, omoni yo eh, na JB, JB service epai ya José Bayila, ya José Bayila, ah moto moyindo na mayele mo ya mondele, atoshe tonga na yo moto ekolongwa te okozotonga no mobimba. Yango JB service eza kaka awa na Kinshasa te yeya. Oh, Angola, Brazzaville, tozokende kala mingi te mokili mobimba abino ozwi. Donc alongoli biso pili ya makambo oyo ezalaki 40 jours, mais okomona conteneur esali 6 mois. Papa Julien, yebisaka bavoisin oyo basala bandeko na miki na miki na poto, place ya serie ya kotya biloko eza epai ya José Bayila. JB service eza kobeta bango toujours frappe na aller, frappe na retour, t'inquiète awa. Quatrième niveau, zongisa mwa moke. Alobaki ye alingaka te nga nazala mobali ye soki ye. Oui, internet ya biso mira ye ayebisa yango deja bato ebele. C'est bon, tozongi. Mira ye akanisaka nga nde nabimaka na mobali na ye. Alobaki ye alingaka te nga nazala mobali na ye soki ye, selon ye nga so nakutani na mobali na ye, so mobali na ye azongi na ndako babundaka kaka, mais nga nakutanaka na mobali na ye te mpo nga naa na relation na mobali na ye. Omoni nga natikala nazala na relation na mobali na ye te, mais nayebi te pourquoi et puis ndenge nini Mira ye akanisela ngai ke nga nabimaka na papa Blanchard. Or nga natikala kozala mwasi ya Blanchard te, eloko te. Mwa mbala bato batikala baa mamba bolingo te, mais na comprena te, nayoka kaka pa bato ebele. Mais lokola ngai deja nalata bere wana ya kolinga mibala bato, nalata deja bere wana ya kolinga mibala baninga, natalaka na misu boye po Mira ete ye moko atikala koloba na ngai te, mais alobango mpa bato ebeleki ngai nabima na mobali na ye. Nga mpe nayoka na ngai yango, surtout nde naza bo nayoka yango mpe ebele. Et puis vaide yo mpe okenda mpa Mira ete mpo koyebisa Mira ete ke bacalendrier wana ya bafoto ngam nakanga yango oyo bakanga na ndako ya Mira esa ya couple Mwanga na oyo ya ndako ya Etoile ya couple ya nani Kula, ngam nakenda kokanga yango mpo natinda yango mwana. Et puis conscience noyebi ke vaide yo tokanga yango po ozeli nga nakoma na Turquie mpo yo koyebisa Mira esa bongo na intérêt nini? Eloko yo moko oyebi ke yo nde osalaki yango, alo yo kotia kombo na ngai na intérêt nini? Mpona siko Mira esa bongo mpo ani? Mponi bolinga kobongola vérité, bokomisa yango lokuta, lokuta bokomisa yango vérité, eza nini? Osalaka yango na système elobi nanga ta epai na système ya kolongola bato pour mieux régner, diviser pour mieux régner. Sikoyo kotianga na kobo yo somona nga nasala basale ku wana te. Ngai fanda ntango ngai naloba makambo, nalobaka na nsima mokongo te. Nayesa movoto, yebisa vaide ngam nalobi na mutu ata étoile bato nyonso banda oloba, nayesa bango soki vaide atuni bino boloba eme moto alobi na oza vaide aya otuna ngai. Ngai naloba makambo na nsima mokongo motu te. Eh, ngai aloba makambo na nsima kotonga motu te. Apart de tolobaka ti totongaka bamakambo ya mike mike, totongaka wi wana eza ndenge mosusu. Mais neti ke likambo make oyo oh, make nayebi ke likambo na oloba eza bongo, naoloba ngo na nsima mokongo nokwani mpo so bato batuni nano bakenda wangana. Tozala mikolo, tokoma mikolo. So osalaki eloko no asime esi bato balobi esi esili esili, me yo ozeli ngai nakoma na Turquie mpo yo koyebisa Mira esaki eza ngai seke bino wana kate bokenda koyebisa Mira esaki ngai mnabima na mobali na ye mpo bokoke betise na bino bosalaka mpo bocouvrir ke eza ngai te, eza movoto. Mponi bolingo alataka bapere ya bato nyonso. Ngai nde mna boma mokili to ngai mna boma Lwambo o Lwambo akufa na maladi ne moko na poto ebembe ye na Congo siko boma alatanga liwa Lwambo boye likambo. Oyo ndeko Aimé azali mpe ami ya Miraesa. Baza banto bango nyonso baza batriste. Aimé azosala mpe ya modero comment eza Aimé, Aimé nani? Comment eza Aimé nani, hein? Aimé Bangi, Aimé soki Bayika soki nde Bayike. Aimé prince asinele biso bongo prince Mwamba. Aimé oyo adansa pa modero. Donc monake bolingo ezalaki te. Mais est ce que lola nasenga na bato Yves batika kopota baninga mosusu baza bainnocente? Soki oza concerné, yo moki bavoice voice ya suka azobana. Doris aza mobali ya Nene Movoto. Donc en fait, en bref, Miraes akufi mpona souci, donc asalaki crise mpona entourage ne ezalaki bien te. Donc azalaki na bato moko bazalaki kotrahir ye, ayebaki ne te. Nakize na nga motu te mpona aza mpe na bapreuve te. Oyo nga nayoki, oyo biso toyoki, yango kanga na oloba. Mais à ce moment, organisation eza ndenge nini? Yo oza na bandeko baza na libanda et puis mon voto, est ce que a réagi déjà par rapport à makambo oyo nyonso? Ah non, nayoki kaka moninga na nga moko aza na bango na Lwanda, natanga nkombo na eza te, ayebisi nga. Mais na minute oyo mpe Nene ye azobimisa aza na innocente. Movoto abi aza na innocente, bakosele makambo boye. Donc yango bayisa balo moninga aza na morgue, tokunda na moninga, tolela na motu bango mosusu, totala yango nsima. Siko ata se bosambi, peu importe, boko moninga deja akufi, alamuka su te. Moninga deja akufi mpona babilobaloba bokendaki mobali yango. Monsieur Blanche azosita olanda ngai via mutu mba ekei mutu so akufi eza teke avoyage alali mpo alamuka après akufi. Donc akufi mpona baproblème oyo bango balukeli ye. Donc bazobima na mobali na ye na nsima na nsima na nsima na nsima na nsima, c'est pas bien. Donc, est-ce que mobali yango azalaki mobulu bien basi nde? Ah, mais non, kota baza mobali ya mobulu, akotala boye déjà. Yves, nga so nazalaki kobima na mwasi moko avant, ntango omoni ke aza proche ya mwasi, naoyebisa mwasi na yo ti omoni fiena azalaki motu boye. Soki mpe eza solo wana, nayebi nanga te. Moye nasime baresponsabilité ya makambo oyo naloba wana nde tozoyoka na bavoice na nde bato ya Lwanda bawabenga ngai. Nga bazo otuna babenga nga poani, bawabenga ngai parce que naza moko ya tapis rouge oyo moto aza président kuna de best, tosolola na ye bien mpo na sika bon fai na Lwanda totourne bafilme. Donc yango moni msoma mosusu ezoleka nga mpe naotuna bango mpe baorépondre nga. Yango moni bano babi azalaki na problème ya sikre pa sikre, makambo tension mambo akutanaki nango, oke kosupporte yango te, yango motu ememi ye na liwa. Oyo nde toyokeli yango. Mobali azwi menace, est ce que? Oui, mobali babetaki ye, babi depuis na Sarato babetaki, bamenasaki ye, akimaki, akimi, aza te. Mobali akimi, ese neti monde tosolo. Babi na minute oyo aza te, aza kokima. Mais il faut amona mpo akunda mwasi na ye, il faut amona, faut assumer responsabilité ntina suka. Ata biso bao bacomédien bakosoutenir, ata bato mosusu bakosoutenir, mais c'est lui le concernant, ye nde acrée problème nyonso. Se mpe Mira alingaki ete nga akufa na ye te, toboyi te liwa eyaka, mais eza bolingo ebomisaka. Naosenga bato bazoba ba n'importe quoi, botika bongo, parce que tondima ete ke biso tobeki moto abela eza 7e, tobamiki na ntongo na 15 ekomi moto akufi Miraesa. Lobi etomoka ntongo ekozala mpe ngai, ekozala mpe Yves. Liwa Nzambe moto ayebi. Donc totika kobebisa bareputation baninga oyo nde bazobaki oyo afingaki bacomédien, ahumilie, afingaki, alobi yango yo kotika koya Kinshasa te. Oui, comportement ndenge ezolekela na mosika, azotala, alobaki eza sentiment na ye, ezalaki sentiment ebisaki, mais c'est pas dit que non aza rancunier, azalaki ne rancunier te. Voilà. Mais pour en finir, totikela mpe temps na ndeko. Luamba et puis baza na ndeko Migre awa. Ben mama na biso yo ozali moko ya baye mpe boyevra na mosala ya théâtre, mama Eni. Alors kotala déjà na nyonso tozolobama awa, est ce que corps ya ndeko na biso ekeya vraiment na ville ya Kinshasa? Po toyi déjà 15 000 $ il faut pour que corps ya na Kinshasa bakundi awa. Est ce que bolingo wana ezali déjà? Bobandi osala mwa bagroupe moko mpona kosoutenir corps, famille et puis makambo tu nzoto ya awa? Yves, obi combien? 15 000 $. Eza montant, eza ka nombre, eza montant na bato baza na bolingo. Ekomonana, corps ekoya, ekomonana, ekoya, parce que tomona bato batuta tolona, tozotala bango na télévision ti ye Kingani, ye Poutine, ye Mobutu, ye nani, ye nani. Tolakisa volonté, kasi tobimisa kasi bambongo yango, kasi ti mpo biso tolobi 15 000 na monde ya théâtre, bacomédien baa bapauvre te. Et puis toza mpe na bato oyo basoutenaka bacomédien. Se tosengi mpa mama ni mama, mama Denise aza mama, baza basi basoutenir na mawa oyo bazala nango envers po oyo bato balinga bacomédien mingi. Biso moni tobebisa peut-être na bacomportement na biso, mais bato balinga bacomédien mingi. 15 000, c'est pas beaucoup, eza vie ya motu te, eza ka montant oyo bamisusu bakosakana nango mpe soki batiango na volonté. Quand lobi na Sandoa babaki ya na Mira Esa, alobaki mpasi eza mokie na Bumbu, eza mosika na Feshi, banégocie na major Zolozolo, basolola soki bamajor ko aider biso balongola corps, balongola matanga, batia epa na ye. E problème eza ke bazoluka espace ya bien mpona kotia matanga na ye, corps te, me matanga na ye. Souci na nga mpe corps ya Mira Esa eya. Souci na nga mpe aza icône, Mira asekisa bato ebele. Yves, na video mo Mira obi, na tala video mo Mira Esa na nani oyo, Diana na Dadi, baojouer. Nga esika nakenda vraiment, nayaki kaka mikolo ya Dadi boye, omonaki toya bavoyageur. Naza na video mosusu, Mira Esa baojouer na Dadi Moziki, les amis. Mira Esa ya Dadi nini nango, tokokende biso mibale, tokokende ya Dadi boni boyeko obike. Natali video wana na butu. Ah, à quoi ça sert? Bon, naokima. Donc toza vraiment bavoyageur, toza na biso baleki nzela. Donc oloba nini na mort na ye, surtout mpe azalaki proche ya Dadi? Donc oyebi, soki toyebaki moto akufa alobi orchestre, bato bakufaka, tokoba notina mpe bamessage, loba na esika aza bobe, alobaka kino baâme na bango repose na paix. Esika bakutana kuna, toyebi te so bato bakufi bakutanaka to ezalaka ndenge nini. Bacomédien bakufa trop. Ah oui, soki bakutana, bake konzeki ya amitié na bango esika baza kuna, mpo bazalaki na bango bien. Biso totike mpe toprépare elobi na biso so ezala nde nini, soki ntango tokufa tokendaka wapi, soki mpe ezalaka ndenge nini. Donc Nzambe eka moto ayebi. Yango euta na monoko mingi, ezala bien. Ke elobi yango mbote wana. Mbote na nani? Mira Esa apesa Dadi te. So Mira Esa bandi opesa Dadi, seka opesa badiana, basuzi, baza telema ebele. Bato oyo bakufi oyo baliwa bango choqué, mais na bacomédien liwa choqué lokola ya Mira Esa eza te, mpo azalaki motu moko mpe nakomi kokontele mwa mokie na mwa soutien. Azali motu moko donc après liwa Dadi, donc na ndima te akobimisa face mo boye oyo ngai nasatanda nango te, face moko ya bien quoi, ya kobenga ngai, ya kosoutenir ke. Donc elekeli nga vraiment. Donc liwa na elekeli nga, surtout moko abengi nga Eni, allo, Eni boni, nalobi boye eza makasi ekoleka yango. Azobenga vraiment, abandi kobenga vraiment ya koke eza makasi, ndenge kuta eza boye, kolanda bato basa te. Atiki bana combien? Sena ndeko Blanchard babuti? Oh non, je ne crois pas. Bon, na réalité Mira Esa sa akufi, nayebi te so eza kokosele makambo to ninga. Nayebi Mira Esa, nayebi te so aza bana. Bongo jeune fille tomoni na ndako? Bon, en fait nayebi te. Ok, voilà. Tokomi na suka bandeko, je crois bien bolandi biso, je crois bien tokosala mpe susu effort ya koluka bandeko mosusu pour que to continuer science na biso. Bamao. Duvel, tokoluka bango, Gabriel, bango tokozwa bango nyonso tout. Donc la série continue. Natikeli opesa mwa deux personnes mbela oyo ya liwa ya ndeko na biso Mirayesa, et puis obengisa bango na kotia mwa mosolo na bagroupe oyo bandeko basali, mpo bafani fo batya, baproducteur fo batya, bacomédien fo batya, bandeko bayebaki Mirayesa, asepelisaki bango, il faut bacontribue na makambo oyo. Et puis pesa numéro de téléphone oyo mpo ozala bafani mwa ebele bakoki kobenga mpe basoutenir arrivé ya corps ya ndeko na biso awa na ville ya Kinshasa. Et puis ce jour là bandeko baya na attitude nini? Mpo awa na Congo ezala soki artiste akufi, tant de problèmes, makambo ekomi ya ndenge na ndenge, wana ekoma fléau. Alors solo na bandeko baotala biso, natikeli yo micro vraiment. Simba, ozala mpe journaliste, okoma mpe. Bon, merci. Naseki kaka mpo make toza na matanga ya oloba, eza kaka ke na baninga, surtout bacomédien. Message nanga mpe eza na bacomédien oyo bino lelo soki ozomona oza danger, oza boye, danger eza courant sur misi savol. Lelo liwa bani, liwa ezoteya biso. Lelo ezwi Miraesa oyo ezalaki inattendu, lobi mpe kozwa motu mosusu. Vraiment nasenga bato baza libanda, Miraesa asepelisa bino. Marius Koy, songa mbeli babetaka likofi te, songa mbeli babetaka likofi te. Miraesa azalaki actrice, motu na bino bozala na ye, bosepela na ye. Mama Nene, lelo vraiment bomibonisa, mais sa corps na ye eza mosika, ezosenga mbongo mpe eya susi na biso mpe corps ya Miraesa eya Kinshasa ndenge ya Mélodie eyaki, ndenge kaka baprésident bosalaki ya Mélodie. Président Elombe, président Masumu, botelema, je vous en prie, botelema mpona corps ya ndeko na biso oyo eza na Lwanda. Baninga mpe Lwanda bazala délégation, bofacilité bango, ministre ya culture art, mpo baya mpe balela mpe ndeko na bango. Numéro na ngai ezali +243 39 580 336, c'est ça quoi. Merci. Nayeba na yo, papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayeba na yo, mosantu yo, monisanga loboko na yo. Nzamba lolo yo azosale, azosale. Nzamba lolo azosale, azosale. Yeah. Oh. Nayeba na yo, papa na nga, monisanga loboko na yo. Nayeba na yo, mosantu yo, monisanga loboko na Nzamba lolo yo azosale, azosale. Zambaka basangolue azosale, azosale. Salelanga Yesu, Yesu, oh. Salelanga Yesu, Yesu. Alleluya, Yesu aza na bomoi. Tombama na yo Jésus, kombama tilobo. Yesu nalingi natatola, Yesu papa nalingi natémoigne nzambe na ye, nga mpe natatola bonzambe na yo miso ya bato. Yoka bosenga na nga, Nzambe akabasa ye, yoka sujet na ngai ye, Nzambe alonda ye. Naye na bapasi na nga libosa bozambe na yo. Naye na kozanga na nga libosa bozambe na yo. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Salela nga Yesu. Salela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga Yesu, Yesu. Bundela nga yo, yo. Bundela nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Longisa nga Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga Yesu, Yesu. Longisa nga yo, yo. Longisa nga Yesu, Merci Yesu. Jésus. Nalebi bia bisengasenga ozanga lona ye. Nalebi bi apesanga kabelanga bisengasenga. Yesu moko nini ye bato bakolia mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakolata mpe na nsima na ngai. Yesu moko nini ye bato bakovanda mpe na nsima na ngai. Nalebi bia bisengasenga nzambe alonda ye. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Yesu, Yesu. Lokota ngai Yesu, kotika ngai te. Lokota nga Yesu, Yesu. Lokota ngai oyo. Yesu, Yesu. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola ngai Yesu, Yesu. Tombola nga Yesu, Yesu. Tombola ngai oyo. Tombola nga Yesu, Yesu. Lelelelelele, pesa wafako. Lelelelelele, pesa wafako. Watitishina, watitishina nsambi watsenzelela. Watitishina, watitishina nsambi watsenzelela. Yesu, Yesu, lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga lesa. Lesa mukatanga, lesa mukatanga ye. Lesa mukatanga lesa. Alléluia. Chiloko, chiloko. Soki nazoyemba opekisanga te, oyebi te bisika nza balokotanga. Unayemba boye. Soki nakoma kosambela sambela opekisanga te, oyebi te bisika nzambe azwanga. Unasambela boye. Soki nakoma kobinabina opekisanga te, oyebi te makambo nzambe asalelanga. Unabina boye. Nzambe nazobinela aza nzambe ya bosolo. Oyo naza koyembela ye nde nzambe ya libela. Nzambe nazoyembela aza nzambe ya bosolo. Oyo naza koteya ye nde nzambe ya libela. Lelelelelele. Nalingi mobali oyo, mobali oyo. Nalingi mobali oyo, Yesu. Aza nzambe. Ayoki bosenga na nga, Nzambe akabasa ye. Ayoki sujet na nga ye, Nzambe alonda ye. Nazalaka locataire, apesi nga lopango. Natambolaka makolo, lelo nakomi na motuka ngai yoyoyo. Nazalaka kobala te, lelo apesi nga libala. Apamboli nga Yesu, Yesu. Apamboli nga Yesu, Yesu. Apamboli nga Yesu, yo, apamboli nga Yesu apamboli nga, apamboli nga. Apamboli nga Chilobo. Yesu, yo, apamboli nga Yesu alokoti nga, apesi ntina. Alokoti nga Aza Nzambe. Yesu, yo, alokoti nga Nalingo beta mololo bisika ezali yo. Beta mololo wapi ba fils du prophète, bana royaume de Dieu, bana centre de réveil. Ozo bouger, ozo bouger. Obinaka wapi ye? Mpona pambola yo ingénieur Guy. On est ensemble. Na Yesu elongo tozomata. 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 Mabe ya Nzambe eza wapi soki Nzambe azopambola yo? Ningana, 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 loba kelekele. Chini. Sala ngombe, sala ngombe, sala ngombe. Sindika, sindika. Que Dieu vous bénisse. Nzambe apambola bino. Haleluya.